imagination les plantes qui portent des fruits azo yebate quel fruit yango na komisi yango débat oyoki makambazo tanga wana ezé belé ke de bœuf ezali pastèque ezali outikoluba avocat ezali ananas ezali papaye ezali orange ezali tangerine pamplemousse ezali omoni nyonso wana nzambe na papa mama na lingi bino wingi ko wuta na se ya mutema na soki ozo lulanga ozo mona eloko moko je te montre ce qui me fait ce que je suis bandeko nani akelaki yo na tuni lisusu question nani nani mokeli na yo so mokeli na yo a recommandé yo oyo oui biso pa être humain tous en a problème. Notre planète est déjà infiltrée. Naba